Apo boye ni ma. Yo ba yo ba kundelo bibembe. Bafuta suna mbongo koye bordeaux. Po nyoso bokundelo bibembe boyaka na internet. Nini bakundelo tata na mama ti. Ntango ozala na quartier na tundelo epa na mama ti. Epa nani? Epa mopao mokonzi songi ya mbelingo boyango. Fabregas azalaka koloba trop. Fabregas ba trophée ya kosomba bapesa ya frima ti lelo yoka bato ya Fabregas baloba ti makambo ya trophée. Même jour, même jour Ferre bazwa disque d'or, bako changer langage. Ah. Eh. Wana sikoyo eza mérité, ezala sikoyo certifié ya kosomba. Ah, ya kosomba te. Babi bakosomba te, fo bamérite. Okosomba te, oza na capacité te. Oza na voix oyemba po amérite osomba pourquoi? Même, zela, même na voix. Même na voix. Jésus de nuance. Jésus de nuance. Nani yango Ferre? Ferre na voix. Bon. Sans autotune. Abetela merci. Sans autotune. Merci, merci, merci. Eh, ouh, ebetela nini? Est-ce qu'on a déviergé? Zela nanu, zela nanu. Bino beta beta beta. Kodévierger problème te. Basi tobala lelo bamisu baba dévierge te. Moto adévierge wana sikoyo oyebi ye. Basi kaka tobala ba Kinshasa lelo. Baba vierge te. Oh, na kati ya DCC. Ntango DCC ya moko oyoki échange yebi. Aigle, personne échange, baye na Fally zala mayele, Yuda ateka Yesu. Elingi oloba ni René soso mpe mpe alingi ateka Fally. Te. À la longue otrahir. Te. Eza Message message ya wana, balancele. message wana tomona ya bayoro baa na kati. Ok, ah, ndenge yango baboyi na banaotindatinda ya Voilà, moto apesi ye olobi nini kokotianga na carré wana te. Ngai nalobi kaka kofulasi mutu te, topartage connexion te. L'artiste Fally mpo efali abimisa dc7 depuis le 19, toyomona kaka bato moko tobimisa so momo soit disant école. Bon, ça va, bobimisa. Par exemple, Ferre, grand chanteur. Ferre, bon chanteur. Ferre, leader de sa génération. Leader de la génération. Ferre, meilleure voix. Yebisa biso la meilleure voix ya Ferre, yela biso nini na mboko? Sale moko mpe nano moto abeta nango te. Wana. Mais bino bobeti baarena, me bodévierge arena te moko te bino. Biso? Si sinon ba trois arena na bino bobeti ya bino, bodévierge ni sale nini bodévierge? Bino olingi to dévierge ni? Po tomonaki awa. Sale wana ya baartiste abetaki deya kuna te. Wapi? Po tobombi. Soki omoni misie bayemba banzembo, nasepela na Héritier. Nakendaki ya concert mo Héritier, namoni azoyemba nzembo ya BM, atie micro boye, yoka bato koyemba. Nabi Parce que Ferre alingaka ye nde ayemba. Soki bayebi yango te. Wana Marcos emeki national. Nani? Marcos. Kasi makambo yango nde toboya yango, oza na preuve te. Par exemple, na porto plainte lese biso semeki national wana, preuve te. Tomoni. Non, non. Esalama na bandal. Botika koakizaka bato. Mais so ozolanda Fally to tokoloba nani? Petit Fally. Sosala mofali, asala petit Fally. Par exemple, Fally abetelo moloko ye petit Fally. Abeta trois arena. Fally abeti obi. Fally epupa abeta trois arena. Omoni, nazosepela na Héritier mikolo oyo, nayebisa yo. Asali nini? Mona Jael mais alobelaka. Jael akasuna biso te. Ah, akoma warrior révolté. Eh oui. Mais jusque là alobelaka Fally. Balobela Fally sikoyo na mama beti oyokotaka sodati oyo azowonga na pwani oyokotaka neti Fadi. Otikoka boye. Aya bato bakota na Kabila, bango benga wana bakadoko. Bakadogo. Aza kadoko plus. Bango bayaka liboso, moto aotina nzembo biso bakadoko toyepona libération. Orchestre emelaka babangi, baleader bamelaka babangi trop. Mwa leader moko amelaka bangi, atiki mandefu ebele. Bangi azali. Baza ebele baleader nsima ya tensi amelaka bangi. Nsima ya tensi ayaka bon vent. Kasi petit Fally bon vent, amelaka bangi makasi. Moni babiloko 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 ekata ba JB. JB oyo leader mo boye dega papa chéri, leader ya mofube, mais atikala kotombola culture luba te. Très bien. Biloko omoni Fally eloko asalaka. D'autre part, faut tofélicité ye. Dc7 ezalaki, nakoloba boye, dc7 ezalaki remix. René, René Soso Pembe azali artiste oyo abetaka bamusique ya bokoko. Flore nini, flore nini? Tobaka musique ya bokoko, beta musique ya bokoko. Voilà, beta musique ne ya bokoko. Me ayemba chimidi mulukwadi obe kubwa munde, ezalaki chiluba te, kubwa lelo na Titanic ayemba ti. Pardon. Atili bamwa fonde ya ya mamu national, atombola culture luba, abeta mutu ashi se ye mpe moto azawolasa biso ke non, culture na biso eza boye. Très heureux de vous retrouver encore une fois de plus sur notre chaîne en direct Gemidor TV. Abonnez-vous massivement, likez, partagez. Quand vous et ça vraiment la votre Kitoko Makas. Là, je vous souhaite déjà Bienvenue dans notre émission Baye Bakenda Sango. Une émission présentée par la vôtre Aurélie Vangu, la maman des garçons capables, autrement dit, la mbingazor de la presse congolaise, et moi, soit kala munene moko naturel, balobi yango eza ya tonga te, ya mbuma te, ya naturel, comme vous le constatez. Aujourd'hui, na kati ya émission na biso Baye Bakenda Sango, Aurélie Vangu, naza na Paulin Mukendi, mwana suka ya ba Mukendi nyonso, toza na ye awa. Ensemble avec Paulin Mukendi, je vous signale déjà que Paulin Mukendi aza warrior. Tokosola na ye vraiment tout ce qui concerne l'artiste Fally Ipupa. Pourquoi pas tobeta le tout droit et les à côté na kati ya émission na biso pour comment esala bien makasi. Un grand merci à Héritier Matengo derrière les images, joyeux anniversaire à toi Héritier Matengo, le grand réalisateur. Balobi ye penda filma Yesu, maintenant ko comprendre te film ya Yesu azalaki étape ya Yesu ti lelo siècle ebele eleki, mais comment est-ce que ye azo nuna te? Héritier Matengo, faut yebisa nga secret na yo, mais makambo na oloba ndenge osala osala te toko na kopwata na internet mpona ndenge te, parce que soki olingi na pwata na internet te, sala nde toyokanaki comment po esala vraiment bien makasi. Mon boss Deo Nzinga, le grand archiviste, une tête bien faite, mon boss Kinshasa Angola na maboko na ekosala vraiment bien makasi. Pour ne pas monopoliser ma parole, le réalisateur le plus intelligent, l'homme de 18 août, fongola vraiment plateau neyamba Paulin Mukendi, mwana suka, à qui je dis bonjour et bienvenue, Paulin Mukendi. Bonjour Orly Vangu, bonjour na ba internet nyonso balanda biso et bonjour na Joyce Beauty, motema ya Sacré Mbui, kolo salon oyo et Ah, madame. Madame Joyce. Joyce. Eka camarade nanga. Ah, Ntanga na ye. Ah, otanga na ye. Ah, mayele na classe fort. Joyce Beauty ezali salon Madame Joyce Aurélie Vangu. coiffure, c'est-à-dire ezaka mpona basi manzaka ah, mpe basalaka Basalo maquillage. manzaka. Basala manzaka ya bien, maquillage, plante, ah, batekaka mpe kabelo. Eh, awa mpe batekaka kabelo, toza biloko ebele totekaka Teka awa. ba perruque. Batekaka baperruque, bapozaka mpe e batissage wana, mèche mpe etekamaka awa, bakangaka mpe awa na salon Joyce Beauty. Soki oye na Bandal, avenue Sundia, direction 8 décembre, tu seras de ozala décité. Vraiment merci et joyeux anniversaire na Héritier Matengo. Matengo, plein du bonheur, plein de bonnes choses, mon frère. Et balobi ezali mbula na yo, c'était là, mais là, mais n'oublie pas ya komela libele ya mama. Ah, mais faut belle, hein. Akoliti. Akoli. Oui, mbotama elamu, sala mpe obala. Ezalaka Surtout nde sala mpe obala. obota, ezalaka mpe bongo. Ça arrive, garçon capable, je te salue. Pourquoi pas toi, Gloria Mundala, et na pesi mbote na ba warrior tout. Ba warrior tout et na bosani mpe te warrior suprême. Les guides. Warrior suprême, les guides, Fally Ipupa Aigle. Apesi bino mbote, Dora, Dora, mère warrior, je te salue. Merci beaucoup, Paulin Mukendi, mwana suka et grand plaisir dans un nom à plateau. Ça la raf moi bien, mais l'autre aussi c'est émission. Tosisa. Pour moi, to bandaka bien le roi. Non, tokosisa émission bien po okozala mpe na baquestion ya bien. Soki obandi kotuna baquestion ya bato mosusu, bakozala mpe non wifi. Et là, c'est Non wifi na kopartage connexion te mpo nde na boye. Par exemple, Dios asomela connexion, asomela nga connexion ya moi, eza ya 20 $, par exemple. Eh? Soki connexion na soki olingi na partage le omoi te ke ekokisa ya mwa te. Kaka mama na be ya makambo yango. Ekokisa ya mwa te. DC7, DC7 oyo ebomaka, DC7 oyo ebomaka aigle. Mais sortie ya 207 ezalaki na bato ozeli yango lelo, boyoki kuna baotia plutôt Ferre Gola alinga tia école, bochange date oyo bokokabola wifi na motu te. Non, bino bocréa date to ndeni? Biso Bocréa date ya sika na kati ya calendrier. Biso tolobi boye, Fally alobi trop c'est trop. Akofula su mutu te. Ah. Nakobeta Martyrs te, nga mpe nakobeta stade Tata Raphaël omena boye, nga nabeta na France, nga mpe nakobeta na France te, tokofula su te. Te, wana ezalaki festival. Te, kotianga na carré wana te, nga nalobi kaka tokofula su mutu te, topartage connexion te. L'artiste Fally mpe Fally abimisa dc7 depuis le 19, toyomona kaka bato moko tobimisa so momo soit disant école. Ferre Bon, ça va, bobimisa, bobimisa biso. Babimisa école. Toye na le 26 nde ntango toye le 26, tobimisi dc7. C'était brusque, hein? Dc7 oyo ebimaki le 26 juillet 2024. Gemidor. Oh, Bana Ngola, Gemidor TV, kende liboso, avance. Gemidor TV eye na makambo kitoko, eye na makambo ya malonga. Bacomédien nyonso bino bolukaka, baoyo babungaka bazali awa na kati. Bamizike nyonso bolukaka oyo bobungaka bazali awa na kati. Nyonso tu tozosala awa eza super canon, eza super barbara, eza kosalama kitoko makasi bandeko na ngai. Papa Deyo Nzinga, ozosala mosala na yo kitoko. Bobosana te, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement, totombola mosala, tokende liboso. Aligo baemission kitoko, bamiziki ya kitoko, batheatre ya kitoko, nyonso tu ya kitoko eza na Zemidor TV. Bokende mosika te, abonnez-vous massivement, toza wana. Let's go. L'initiateur, c'était Yonzinga. Toyela 3 millions de vues. Oh, barobo bakoti. Te barobo te. Tokotisi robot te, totriche te, totrike pe te, tobooste pe te. Surtout boostage. Tobooste pe te. Eza likambo, eza likambo ya aura. Pardon? Eza likambo ya aura. Oza na aura nini artistique te. Eza likambo ya aura. Eza likambo ya succès. Eza likambo ya kombo. Nga na Fally. Eh, na Fally. Mais nzembo yango mpe bobetela toloba ebe 1 million de vues, c'est 3 millions wana ya nzembo ya sika te. Mama. Non, le bon c'est quoi? DCC déjà remix. Remix. DCC, il faut bato bayebaka. Tozalaka bazoba te. Botika so omeli bangi, bokomi koya kofinga bato na réseaux sociaux. Non, bokomi koya kokosa bato. Te, omoni bato bazoboma musée eza ba orchestre emelaka babangi. Ah, ba orchestre nini? Nga mpe nayeba makambo ya bibebe te. Ba orchestre emelaka babangi, ba leader bamelaka babangi trop. Mwa leader moko amelaka bangi atiki mandefu ebele. Babangi azali. Baza ebele. Ba leader nsima ya tensi amelaka babangi. Nsima ya tensi ayaka bon vent. Eh, kasi Petit Fally bon vent amelaka bangi makasi. Oh, Petit Fally. Petit Fally bon vent amelaka bangi bazali tala ba plia minene wana. Petit Fally ba mona Petit Fally ne mosusu. Eh. Mais so olanda Fally to tokoloba nani? Petit Fally. Ah, so so ça mon Fally ça la Petit Fally. Par exemple Fally abetelo moloko ye. Petit Fally. Abeta 3 arena. Fally abeti obi? Fally epupa abeta 3 arena. Omoni nazosepela na héritier mikolo nayebisa yo. Asali nini? Fally abeti ba arena mutu po Fally aye na mamne ba arena. Héritier atayebi te nga mpe nake découvrir eloko moko boye. Scène musique. Scène musique. Po toyebaki te. Très bien. Sikoyo yo ozwaka lelo mwa are ata oye na o Litiopi arena biso. Pardon? Litiopi arena biso. Ah, donc arena, o arena eza biso. E repéré biso. Eza nde biso. Eza nde lokolo arena. O Adidas arena. Biso. Oh. Oh, na sala sika. sika. Sala sika mna. Sala sika nini? O ba refulaki yo nini? Soki IGF soki nini? Soki IGF soki arena wana. Biso. Nde pe tongama na kina bino. Biso te. Mais biso topesi Félix posa arena. Oh. Biso topesi Félix posa arena. Ah. Ete Félix kobanda kobeta libanda te, eh totyela pe arena. Soki namona arena na biso ya moke ya lokola ya moke. Ah. Na dimension Fally osimba te. Te, bon akobeta pe ako. Ya 20 000 places ya. Eh akobeta pe. Ba 9 000 places ezalaki 2 jours ezalaki successive esala pe ba plein ya makasi. Ah. Salle moko mpe nano moto abeta nango te. Mais bino bobeti ba arena mais bodevierge arena te. Moko te. Bino biso. Si c'est non ba 3 arena na bino bobeti ya bino bodevierge ni. Salle ni bodevierge. Bino olingi to devierge ni. Po tomonaki awa. Salle wana ya ba artiste abetaki de kuna te. Wapi? Po tobombi. Totanga. Eh artiste nini? Nino répéta kuna te. Nani? Nino. Nino Nino, tala sikoyo place Nino a répété ye akebeta concert. Donc ba réflexionner kaka. Wana nango kaka sentiment ya bato na ye. Toza na mpona yango te, tolobela DC7. DC7 ezalaki nangaloba boye. DC7 ezalaki remix. Okay. René Soso Pembe azali artiste oyo abetaka ba musique ya bokoko. Flore nini Flore nini? Mito baka musique ya bokoko. Beta musique ya bokoko. Voilà, voilà, beta musique ya bokoko. Et Fally ayoki ye. Vu que Fally aza parmi ba artistes oyo babetaka mpe ba musique ya bokoko. Oui, ba ana mongo. Aza na mongo. Yango alataka Oui, tobetaka yango. Tobetaka yango. Tobeta nani? Tobeta nini? Nzembo elaka nini? Nzoto. Eloko nzoto? Eloko. Eloko te, ah eloko. Eloko. Biloko wana tu. Yango ezala biloko neti ya mboka déjà wana. Eloko déjà. Voilà, tobeta musique façon wana. So fala tali 2C7. Eza kitoko. Eza na message ya bien. Lelo ba 2C7 esala ba dégâts na Kinshasa. So mutu 2C7 ya mutu anga kata kata te po ayebi ke esilaka ba frère ya mituka moko boye moi ja. Eh, yango il fallait Fally mpo balobi ebomelanga chéri na yange bomaka. Dc7 oyo ebomaka. Sikoyo problème okenze ezalaki no ndeni Fally moto aproposaki René Soso Pembe to René moto ayaki vers Place wana, il faut nazala clair na bato bala na biso. Nayebi te moto aproposaki moninga. Biso tomoni kaka l'artiste alambeli biso produit ya bien, dc7 oyo lelo ekangi. Oyo nga moko nazalaki victime, nazobina, baposte nga na bapage epa ami na ngai, ndeko na nga, ça arrive. Mais etamboli sikoyo, ekomi ya bato, ekoti bapage, ekoti baTikTok. Pamba viembali osombo asali. Mutu tu aza na sentiment asalela yango. Mongo base retrouve. Moni babiloko, babiloko ekata ba JB, JB ya leader mo boye, dega papa chéri, leader ya mofube, mais atikala kotombola culture luba te. Très bien. Biloko moni Fally eloko asalaka, d'autre part faut tofélicité ye, azotombola ana mongo. Ntango toloba ana mongo, en général tomona ye bangala, tomona banani, batetela baa na kati ya ana mongo. Ozomona bango nyonso baa na kati ya ana mongo, mais babiloko na bapapa chéri basala yango te. Oko ayemba mpe na tshiluba ya pasi. Mais ayemba chimidimulu kwadi obe kubwa munde, ezalaki tshiluba te. Kubwa lelo na Titanic ayemba ti. Pardon. Atili bamwa fonde ya mamu national, atombola culture luba, abeta mutu ashi se ye mpe moto azawolasa biso ke non, culture na biso eza boye. Yango tomona mpe Fally na fier. Toloba su te. Voilà, na mbongo Fally Ipupa aza wana. Très bien. Abeti système ya mboka na bango, mais ntango ota na kati ya dcc, tosala yango mélange. Nani? Oh, na kati ya dc7, ntango dc7 ya moko oyoki échange yebi aigle, personne échange baye na Fally zala mayele, Yuda ateka Yesu. Elingi oloba ni René Soso mpe mpe alinga teka Fally? Te. À la langue otrahir. Te, eza message. Message wana tomona ya bayoro baa na kati. Ndenge yoro baboyi. Voilà, moto apesi ye, olobi nini? Fally atindaka mutu te. Soki Fally atindaka mutu, soki Fally azali kotinda bato bafinga bato, mais ye moko alinga abengana bato ya mafinga pembeni na ye te. Fally aloba en clair: bato nyonso bafinga pembeni na nga, nalingi. Alobelaka. Asuna biso te. Akoma warrior révolté. Oui. Mais jusque là alobelaka Fally. Balobela Fally sikoyo na bamabeti. Biso toza na besoin ya koteka Fally parce que eza produit. Neti nga na besoin ofinga mutu te, na besoin ocritiquer mutu te, na besoin ya koteka Fally. C'est ala produit, marque déposé na biso, c'est ça. Aza moto atomboli rumba congolais, alongoli musique ya Congo na ghetto, place bafinaki yango mpa Banigéria, place bafinaki yango mpa Baivoirien. Ya ye alongola. Barumba. Kosala obi eza instrument, eza instrument. Toaso na débat. Monotonie. Eza, mais eza monotonie, kasi bango mpe babeta oyo eza monotonie, ebetaka te. Oyebi eloko eza monotonie ezosalaka succès eya bien. So obeta monotonie, esa succès te, eya bien te. Po toprouve bino façon nyonso, bondimaka te. Toza so na tala te, bolobi asombaka disque, tondimi, yo mpe somba. Babi baosomba te, fo bamérite. Te, oza na capacité. Osomba pourquoi? Nani ana voix? Nani ana voix? Jésus de nuance. Jésus de nuance, nani yango? Ferre, Ferre ana voix. Bon. Sans autotune, abetela na sans autotune. Merci, merci, merci. Ebetama na nini? Ane pe. Oyebi te? Te, nayebi ane nde. Ebetama na autotune. Ah ah, basaleli yango. Voilà, seke ntango yo ofinga moto andumba, me yo moko mpe wandumba niti nti na finga omoyenga na atiele nafinga bamasa. Par exemple, ndenge héritier andumba, me nga mo mpe alaka ndumba, c'est na mifingika nga moko. Voilà, par exemple, Ferre, grand chanteur, Ferre, bon chanteur, Ferre, leader de sa génération. Leader de sa génération, Ferre, meilleure voix. Yebisa biso na meilleure voix ya Ferre, yela biso nini na mboko et pourtant nini na musique? Meilleure voix, très belle voix, et pourtant nini na musique? Meilleur disque. Meilleur disque, pourtant. Dynastie vaut un vote. Et ben vosa nini? Eyela eyela trophée nini? Même trophée kaka, même trophée oyo tokosala mpe to mais ça arrive na émission na yo Liboke News, eza page Facebook. Bientôt là ezosala sikoyo, tokobanda osala sikoyo système ya kopesa baartiste trophée. Totala soki ya gagner trophée na Liboke News. Ekuna eza bavote yo. Yo oke sollicité te, okenda kosolliciter, okenda kosomba, okenda konégocier nde bonégocier. Afrima. Afrima. Fabregas azalaka koloba trop. Fabregas, batrophée ya kosomba bapesa ya Afrima ti lelo. Yoka, bato ya Fabregas baloba ti makambo ya trophée. Même jour, même jour Ferre bazwa disque d'or, bakochange langage. Wana sikoyo eza mérité, ezala sikoyo certifié ya kosomba. Yasomba te. Eloko moko esepesanga eza nini? Maître Gims auti ozwa single d'or, disque ya single d'or. Olobeli yango soso Fally azango, bokolobela yango mpo boyebi ke ye nde concurrent na boyoka, botia ye concurrent na bino. So biso lokola Fally aka na concurrent te, numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4, numéro 5, numéro 6, numéro 7, numéro 8, ta place Innocent azobimela. Eh. Oh, mais moto alala biso na nsima moke eza Innocent. Gola bozala bate na ye, Gola alinga tie 50 Gola le 3. Fally. Bino botie. Zela, omoni, tozongisa mwa nsima, nazonga mwa nsima moke. Quand on dit concurrent, Ferre na Wera na JB bazala baconcurrent makasi ya Très bien. Soki tomoni JB abeti Bercy plein, Wera mpe abeti Bercy plein, Fally abeti, Fally abeti Arena, Défense par Arena, 4000 places, place na plaque. Yo obeti wapi? Adidas Arena, double. Combien de places? Combien de places? J'ai ba 9000. Betango nyonso, Fally esali combien? Pas même la moitié, pas même, pas même, pas même la moitié ya place nga abetaki. Pas même la moitié ya place nga abeti. Sikoyo sikoyo moto yango aza concurrent na nga nani? Est-ce qu'on a déviagé? Zela nanu, zela nanu. Bino beta beta beta. Kodévierge problème te. Basi tobala lelo, bamisu baa badévierge te. Moto adévierge yana sikoyo oyebi ye. Basi kaka tobala bakinshasa lelo baa vierge te. Kodévierge yo mete tolonga moto adévierge, mais moto mosusu moto abala. Tomoni mpe concert ya rideau na Léon. Zela, zela, toke malembe. Nalembe. Okutana na warrior. Nayebi. Toke na comparaison. Batie Wera abeta Zénith, JB abeti Zénith plein, carton kaka. 50-50. Tomona bango boye. 50-50. Mutu wana sikoyo bokocomparer biso na ye, makambo nga na asala, ye asala te. Nga nazwi na soirée moko, nazwi dd Afrima, azwa nini? Nga nabeti Arena, bapesi nga plaque ya salle. Zela, s'il vous plaît. Bapesi nga plaque wana, eza raison te. Bapesi nga plaque ya salle wana, ye mutu adévierge salle. Salle wana epesaki nini? Se atondisaki te. Soki omoni Basali na boutique. Obi Boutique na Paris. Nini? Bato balati, basali Adidas ateki mingi mpona kombo ya Ferre. Adidas ateka dia licence. Chine akomosala Adidas. Pardon? Chine akomosala Adidas. Pardon, olingi oloba nini? Pardon, oloba eza po Adidas te. Adidas, Chine akomosala Adidas. Ata ya Chine, mais quand même Adidas. Voilà, sikoyo Basaleli Ferre na boutique ya Adidas, eza na référence à Ferre. Basalela na France, eza nango RDC te oyo tokosala bacarnaval, mais na France basalela Ferre Gola promotion, bamétro ya France epurula na ba Omoni, eza bilo ya sike mpo na bino. Biso tomona Fally azobeta. Bino te, nga na nanga golo. Mpo na bango eza bilo ya sika. Fally batiele ye façon nyonso. Fally asala publicité na même ya baavion. Avion eleka na drapeau. Na drapeau ya Fally. Eza na biloko biso tokolege yango. Toyebisa bino, toyebisaka bango boye: eza place oyo biso toleka nde bango bazokóma wana. Yango moni nazosepa na animateur na biso ayembi nzala Fally kotonda na Yuda ateka Yesu. Se place Fally wana nzala nde bango batondi. Toboyi te. So concert ya rideau na Lyon. Concert nini? Ya Bordeaux. Ya Bordeaux, ya Lyon ezali rideau. Botie barideau, barideau. Wana rideau wana, tata mwasi ya Ferre moto atiaki. Pardon? Oboyena eloko moko boye eza zela bisa yo. Moni, biso tozala so na te ya kolobela baplein te, mpo toleka deya baplein. Mais mpe ya place mosusu elibete bino. Neti na Lyon, botia barideau na concert na bino ya Bordeaux, omona salle mobimba entouré. Elakisi nini? Tosola. Nanga topartage place wana te. Naza na argument. Nga na beti, tala, bafinga Fally o Fally banzembo na ye après concert, concert video monanaka te. Biso biso badiffusa biso na Canal Plus. En direct. Eza chaîne moko diffusa concert Fally na Canal Plus. En plus, n'oublie pas que biso toteka image. Soki baconcert te, ono Nasala concert mpo na bloquer bato ya YouTube te. Na bloquer bachaîne na bato ya YouTube bakotisi mbongo. Baconseil ebele esalama te. Omona etata oyebi ke Adidas Arena, Ferre ateka 4 baparcelle. Ah, ateka yango mposa. Ke vérifier? Ateka yango ndeni? Ke vérifier? Bo bablocage ya Tracy Pamba. Tracy Ngelesa. Iyaka wana sikoyo batali i mbongo ekei, sikoyo batali Tracy akotisi po Tracy atalama. Tala sikoyo, Tracy ata concert bande bande eti na suka, babiso ya te ta kopi wana. Tracy alela, alinga abongola kutu moto anga change. Anga change histoire. Zaka gaulois, zaka gaulois, okanga bango bozalaka bagaulois. Bacommunicateur mpe ebele bakimi kuna. Obi kasi. Bacommunicateur ebele Fally te. Magali Kongola asali. Fally Fally azopanza baorchestre baninga. Mabe, kasi soki azalaka mpe moto moko. Bango bazolula biso epa biso tovoyagea, bango bavoyageaka te. Bana Ngola, Gemidor TV kende liboso, avance. Gemidor TV eye na makambo kitoko, eye na makambo ya malonga. Bacomédien nyonso bino bolukaka, baoyo babunga kala, bazali awa na kati. Bamusike nyonso bolukaka, oyo babunga kala, bazali awa na kati. Nyonso tu tozosala awa eza super canon, eza super barbara, eza kosalama kitoko makasi. Bandeko na ngai, papa Deyo Nzinga ozosala mosala yo kitoko. Bobosana te, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Totombola mosala, tokende liboso. Aligo baémission kitoko, bamusique ya kitoko, bathéâtre ya kitoko, nyonso tu ya kitoko eza na Gemidor TV. Bokende mosika te, abonnez-vous massivement, toza wana. Let's go. L'initiateur, c'était yo Nzinga. Wana Marcos emeki national. Nani? Kasi makambo wana toboya yango, oza na preuve te. Par exemple, na porto plainte lese biso semeki national wana, preuve te. Tomoni esalama na banda. Botika koakizaka bato, botika koakizaka bato, eza na preuve te. Eya babilo mosusu, bapropos mosusu tobimisaka wana te. So bazwi na justice, babandi kotuna madame na cette place babalanaka, oza preuve te. Mais oyo eza likambo ya relation, cahier de charge. Bavoyage ndenge nini okenda na ba plutôt na ba, comment on appelle ça, bakenda na ambassade mpo bakoki koaccuser bato na ye bavoyage te, oyo bafingaka bato badefa defa. Tomonaka yango na double Adidas Arena, bakenda koaccuser bato, bacommunicateur ebele ya Ferre bavoyage te parce que nde bokenda koaccuser. Ele esalanga nde ezala nini? Basala bango barefus visa. Biso mpe toyebi basecret. Napesa exemple moke. Tosola. Biso mpe toana Alexis Weti na biso, chef de guerre. Toana wana bato bafinga kota na biso. Toana Merci mpo na reconnaissance, mene boreconnaître bango. Te, bino kolobaka bato bafinga, siko nga apesi bino kaka accès. Toana Jael Show na biso, bavaza ndeni Fally bokenda koaccuser bango nde lokola Fally moto akenda koaccuser bato yango te te, lokola Fally moto akenda koaccuser bato. Ye aza na monopole. Te, kasi te, Fally aza nani na ambassade? Entre guillemets. Aza nani na ambassade? Fally na France, simple citoyen lokola yo. Comment moto abonga kozala na valeur mpo actuel? Eza likambo, eza kozanga baargument, eza kozanga raison ya koloba. Lobaka clair ke bato na ngai nakosaki bino ambassade te na ndenge ya vrai, nakosaki bino. Oyebi ke nayebisa nga mpe basi babetanga na 2018. Nga 2018 na nga voyage te, nga kaka voyage na 2018, nga mpe bafrapanga te. Moto akosi oke non, okota ambassade, okotano te. Banda démarche, banda ti lelo nazaka na Kini. Yango frappe. Bafrappe, bafrappa bango. Masque bango. En plus ndenge, en plus ndenge ezalaki, bamemaka ata ngulu te. Bamisele tona bakenda te bongo bangulu. Yesu, po émission bato mingi baolongwa kuna, babi bamema mingi bangulu ke bacommunicateur. Comprendre, se aza musicien te. Ah bon, bino mema bangulu te? Tomemaka bangulu te. Na orchestre Fally, 64 personnes bazala. Amemaka bapeti na ye, amemi bureau. Oteki lopango, osimisi buka lopango, amemi yo na Poto, kasi ezala bon. Bamara bakenda ye, luka mara, luka mara otuna ye ti makambo wana. Biso babiso eza ndenge bapesa visa, bapesa billet, okei, ozongi mpe lisusu. Kasi ozonga te ndenge basimbi ebuka lupango. Fo Bakoloba bwana preuve nango te. Koma okolobake non, basimbaki buka lupango. Mwana na yorobo ex phase oyo lelo azoloba. Obengi ex basi po moto aboyi na ye, aza na ye na mafinga. Ozaka soldat oyo azowanga na pwani. Oyokozaka neti fazi. Otikoka boye. Aya baza bato bakota na Kabila, bango bengaka wana bakadoko. Bakadoko. Aza kadoko plutôt. Ah! Bango Baya bayaka liboso, moto aotina nzembo: "Biso bakadoko toyepona libération." Oh, ya solo, yango bazalaka nde ezalaka azalaka kadogo. Oh, biloko bongo nyonso wana bobimisi te pole mpoka Yorobo lelo aboyi na ye, azongi. Sikoyo oyo, tala, ozo partage senga connexion pamba, connexion ya sila. Il faut toloba na ye warrior to yape bavérité no mpe se passaki mpo Yorobo asala retirada, adémissionné. Na boyi. Apa boyeni ma. Ye bakundeli bibembe, bafuta so na mbongo akoyeli bordo. Mpo nyonso bokundeli bibembe, boyaka nango na internet. Nini bakundeli tata na mama ti ntango ozala na quartier na kundeli mpa na mama ti epa mopao mokonzi songi ya mbelingo boyango. Toaka de leader na quartier matin. Pardon? Kofi na Fally baka de leader. Ah, oninga asu na terrain oyo olingi matango kota kosinale nga minute esili inemanga asu na terrain oyo. Sosi c'est émission kopole. Émission. Otala na kokoko te, kutu ngai ayemba na kokoko makasi koleka na ye kolo. Ezalaki nzembo na ye ti. Mais kolo makasi na ye. Nzembo ezalaki ya Fally. Fally ayembaka makasi. Soki oningai na ndambe esalaki bayembela bapublic, bayembelaka epa na koko, bayembele mpe susu. Soki public azoyemba banzembo na yo, sika ayebi yango. Soki omoni misie bayemba banzembo, nasepela na Héritier. Nakendaki ya concert mo Héritier, namoni azoyemba nzembo ya BM, atie micro boye, yoka bato koyemba. Nabi. Fe alingaka ye nde ayemba. Soki bayebi yango te. Kaka nde Dynastie ezobeta na babanso ekangi. Dynastie ezobeta na neti nzembo tangela, natie telefone nanga nje nani ça arrive kota. So otangeli ngaka 10 chanson ya Dynastie, ozwi telefone nanga. Apone otie 10, nga aza gaulois te, ngo tia na défi. Kasi nga mpe so otangeli nga 10, nga baotanga. Malheureusement te, oui. Te, oza chroniqueuse culturelle, me tozalaka te. Oza chroniqueur culturel, avant nyonso toyebaka na ifo nayebaka émission nga yebi ndenge Ferre abimisa école. C'est parce que naza chroniqueur culturel, na vérifiaka musique, nayebaka ke nzembo ya oyo eza boye. Voilà, soki otangeli kaka 10 chanson ya Ferre. Batisa nde naoyeba te, me banzembo nayebi. Ata bandamu ndamu oyeba te, mais soki kaka ndenge ovandi liboso nyonso, tangelanga kaka 10 chanson ya Fally, otanga yango. Otianga na po wana, na po wana. Omoni? Otianga na balance. Kaka 10 chanson ya Fally, otanga mpo bandango mpe VIP bamede mama na compagnie, obandi kotanga mbala moko na facilité nyonso. Héritier Matenga apekisi nga nayokela réalisateur na nga na bo baproblème. Héritier Matenga bi Aurélie kotanga te. Eza oyapesa bango mpasi po mikolo mwa. Eza likambo ya aura. Fally aza motu mosusu. Mboka na biso kaka mpo baa baingrat, bamisia na biso baa baingrat. So bazalaki bato malamu, normalement faut basalela moni monument Victoire, babuki yango, batie Fally place wana. Yango Fally oyo botiaka ye alotere makasi bongo, pourquoi? Aza disque d'or certifié aza te. Banda banda neni Lwambo ti lelo, tala ye Lwambo azwa disque, Fally ake kohonorer ye na nzembo. Fally interprété, ezwi disque. Toke nani susu? Ezoya. Okoluka bango. Dynastie mpe eya. Combien des années? Dynastie jusque là même. Combien des années? Dynastie. Obi. Dynastie même pas une année. Eh, même une année eke déjà 2 ans. Ah, Dynastie. Ekende déjà 2 ans, ezokende déjà 2 ans. Non, olanda te. Problème biso tokos ezwa disque d'or. Et après combien d'années? Formule 7, disque d'or. Formule 7 soka oyo alobi lobi. Ozoyeba te. Ah, bosombi déjà bino oza makasi kotana. Merci, eza nango mpe facile, somba petit. Te, mo balinga bamérite. Omérite na nini? Balingaka mérite. Soki fruit ya mosala na bango. Soki bacorrompre. Kasi ya na ninga yebisa yo, soki ezali ke Fally asombaka badisque d'or, elingi yebanaki Fally asombaka badisque d'or. Soit disant journaliste mo abimaka wati, journaliste de qualification, azalaka baveste nzuluka boye. Depuis afinga Fally, namonaka monata mpe mwa baveste bien. Différence wana ezali. Avima aya, moi moi Osala bino te apakofunda, bokangisi mpaka na vérité, tozonga na vérification. Nakesala vérification oyo mosusu amande pamba yaka banzambala wana, apumbwe mbangu eke J26, akendaka kaka foto liboso ya J26, bayela biso bapreuve te. Ke po procès bosenga retirada te? Bosenga retirada te. Bango nde bakomaki koya koprouver procès. Mwana na lokola mwana na lokola soyi wana akesenga o ana besoin asala confrontation na Fally. Fally Fally mpenza Dicap Aigle. Mpo Anita a moto lokwa ye a ime. Méga star congolaise, méga star africain. Ah, azali na baargument te ya kopesa ndenge acréa, afonda carrière na ye na maso. Yoka, yoka nanu, yoka nanu. Akomi ono ya de petit Fally beno, okoma koloba yango wana. Bakoma imagine bakotisa na petit Fally na makambo na bango. Nayoki. Mais ntango nakoloba na nini, nakotanga Fally, mais ntango bakoma kosala, bakoma otanga na petit Fally. Oh. Deux poids, deux mesures. Deux poids, deux mesures. C'est que na minute oyo, il faut bacongolais tobetaka maboko mpona Fally. Nigeria aza biso, ngumba biso awa. Soki toyoka ndombolo ebeta na musique moko ya baniger, yoka biso musique na biso, mais ezalaka susu te, ezalaka susu te. Mais Fally aye, abeti, amemi rythme, achange Ya bana rythme, mike. abeti batokos. Ya bana mike, papa moko ofana na baka bina banzembo na bino to ayoka nde Dynastie, ayoka Visa. Ya bana mike. Petit Fally asali orchestre, oui ou non? Oui. Pourquoi? Atieli Ferre libaya. Pardon? Atieli Ferre libaya. Ah, ah, ah. Ah, ah, mpenza. Ferre, Ah, ah, mpenza siko Ferre asambwe. Na nini? Soki otiela Innocent, otiela Gaz, batanivo, otiela Ferre Gola. Niveau eza Ferre. Na nde nini? Azoporte kombo leader. Soki petit Fally asi trophée kaka, ma Ferre atiki musique. Bokende ya kosensibiliser, bokombela ye. Nayebisa yo. Abeteli biso. Nayebisa yo, soki ngai azali ministre ya culture, ngai azali ministre ya culture et art, mais Ferre nalongola ye na musique. Mpo asali nini? Boyo kuma bokozala, obenga moninga aza concurrent na yo, banda kobanda musique na ye, ye kaka moto azwaka batrophée, ye kaka moto abetaka, ye moto abetaka basala minene. Asensibilisaka. Kasi ye mpe esalaka na bongo te, bajibe na bawera wana ezalaka mpe bongo. Kasi natuni yo ti oza journaliste, natuni yo, marke bato na bino bamituna te, mais nga natuni yo, na époque awera na jibe ezalaka mpe bongo? Eza nde likambo ya ora, ya likambo ya makambo. Fally na makambo. Très bien. Fally na makambo na ye, aza Fally. Omoni, eza boye. So obengaka ye guide ya génération po ani? Obi? Obengaka ye na guide ya génération po ani? Kasi mpo azosala makambo génération eko kosala te. Na sepela na Héritier na émission moko, aloba, Héritier Wata alobi boye: soki biso bana Wenge tokomi kosangana mpo tokoyisa motu moko Fally Pupa, soki tokosala eloko te. Ok, bino. Tala niveau bana Wenge basangana mpo bakoyisa Fally. Bana bana. Mais Héritier alongwa na kan wana. Très très. Nani obenge nani? Eza traître te, eza mayele. Aza artiste, alingi buzoba te, abetaka musique intelligent, un bon chanteur. Merci beaucoup, Eti Matengo. Abi tokata émission te, eleki molai. Parce que ngai, en tout cas, merci beaucoup, parce que lelo au moins na sisi émission na problème. En tout cas, lelo, Eti Matengo, merci beaucoup pour la sisi maintenant émission na problème, na banda émission na problème bien. Mais tu vois, tema bokenga micro piu abimi, ekei problème. Kendi mpe soso baprogramme na bino oyo boza nango mpe. Voilà, na minute oyo, orchestre F Victime ya Fally Pupa Aigle, na minute eza bongo na Goma. Tokutaki kobeta le 15, tozobeta mpe lisusu lelo le 16. Après wana, tozwi susu avion Bukavu. Bukavu tobeti, Bukavu 2 jours, tozongi Kinshasa. Après Kinshasa, orchestre ebandi kose préparer mpona baproduction oyo tozokende tournoi ya France et Pays-Bas. Tokobeta mwa bamboka mwa ebele oyo eza ti date nano eza déjà calé. C'est-à-dire ndenge eza boye, tosisa année na Fally azala libanda. Ndenge tota osisa 2023 azali libanda, tour mosusu tosisa so azala libanda po akobeta badate ya bale 7, ezali bale 22, seke ya kosisa mpenza année libanda. Toclôture wana, après artiste akovanda po abimisela biso sikoyo date ya Stade de France. Après date ya Stade de Martyr. Na Stade de Martyr, ti sikoyo na totie na date te. Ah, po gestionnaire fait reconnaître bino te jusque là? Nani? Gestionnaire. Gestionnaire wana ayebanaki te, aluka succès nsima Fally. Otala teke bato nyonso bayaka kobima nsima Fally, bayebana mbabo. Merci. Badédicace, tokomi na suka, porto kotala na te, tosisa émission na kimia. Badédicace na wana, bato nyonso balandaki biso, na bawarrior tout ya monde entier, et pourquoi pas na bawarrior united. Bawarrior united ezali mpe kaka moko mpe ya bawarrior. Tozali partout, tozali na Pointe Noire. Na Pointe Noire, namoni tonton Emani. Bawarrior ya Pointe Noire, apesi bino mbote, c'est-à-dire que Braza, Pointe Noire. United ezali déjà wana. Oza na besoin ya kokoma, kozala, kokota na groupe ya bawarrior ya United, contacter tonton Emmanuel, Emanu, oyo azali bongo na Pointe Noire. Emani oyo azali na Pointe Noire, soki balingi, babengi yo na kopesa ye numero na bino po bozwa bandeko na biso ya Pointe Noire. C'est-à-dire oyo na Kinshasa, United ezali. Biso tozali wana. United eya na Poto, United eya partout. C'est-à-dire nyonso ezaka mpona kosoutenir artiste Fally Ipupa. Merci na mama Mireille depuis Australie, merci na mama Chantal, merci na mama Sylvie Baye na motema, papa Guy Baye na le conservateur de la SAP italienne. Na bosani pe te maître VK de Bosimi Liboto, avocat de Avocat de Barabas. Mikolo oyo mwa volume ekiti, maître Hervé. Maître ozali auta na baproblème mo boye, sola ine na privé esinga ola mamu na otosala esenga na pema. Aurélie Vangu, maître. Akosamba sa sele nga ndenge bosokangi nga na 18 h 18 h 30 balati. Comme ça motu makasi. Ye te, maître Gédéon Kiala, je te salue. Monsieur l'ambassadeur Nzinga Mavela Jean Paul, balobi NMD Travel, misala olingi okende Canada, États-Unis, France, Belgique, partout, yaka na NMD Travel, ozala jamais déçu. Très bien. Et vraiment kuna nde mpenza côté na liaka. Merci na Joyce Beauty, merci na agence oyo ezali bongo ya voiture et Team Star et Service. Team Star et Service ezali wana mpona bino bandeko oyo bosalaka, bozala besoin, olingaka komata taxi te, olingaka moto te, mais voiture mode de luxe ye ezwi yo. Oh, l'initiateur c'était yo Nzinga, akanga masolo, la chaîne par excellence.